Mbote abino bande kobalandia Jomak show awezale abino Jomak. Lelo bokolanda mwa emission mongo toko sala awa ekozala emission speciale tobengi yango Kimbangu 21 analyse et perspective. Debi ki na kata lingomba na biso makambo eleka ebele to eza kosala na ebele. Lelo bokolanda moko ya batu penza oyo basali mingi pe na kata lingomba oyo ya papa Simon Kimbangu doko sola na ye ko sala analyse ndenge to lobaye kaka to presenta ki deja nani technologie oyo to tie en place pona baye oyo baza na besoin ya ko poser ba question na baye oyo baza na besoin ya ko kota na bacho na biso po ba meka ko pesa makanisi na bango to ko poser ba question Kwa hizali kutungisa bango, pamba yito mwone yete mingi katina biso, toloba akaka, tokoma akaka, to sala kabisale la, alor makamboyo tozoloba biso tolobike tozoloba verite, ndenge tozoloba verite, ndena yango tolobike verite wana, yekuzala kaka yuta pana biso teme batu ebele, bazali pe batu na maele, si to lansa ki apel. Alor, parmi bato yu to lansa apel, to mwone ke moko, katina baye oyu boko dekouvrira wa, akokota wakala mingi te, Boko mwona ya zali moko ya bayi oyo penza, ba sali penza mingi na kati ya iglisi kibangiste. Boko mwona wa, na ko talaka mingi ya paske ne bozo mwona ordinateur ezali na mopanzi oyo. E toko sala nyon sopo to mekama muke ko lakisabino na molai, na mozindo. E maye oye sengeli na bino koye ba pambate lingomba ya papa Simon Kimbangu. Bolimbi sipo naza kotala awa, normalman fona tala kana sura nabino me, en même temps naza kotravaye awa, ba oyo ba kala narabiso na YouTube, boye ba ke emission ezali koleka direct awa na Facebook, tolobi to lansa ki apel. Ezaka kate ki kokoma koma, to sengi batu ya mayele, batu ya bwanya, batu ba vivre realite ya makamu ya lingomba oyo, ba yako bakisa en plus. Mingi obo kumagawana, soko mwoni ke makamboza ko komeza ko yo kanate, to makamboza ko lobeza ko yo kanate. Boko ki toujou ko yawa, eza emisyon ya batu ya 26 te, eza emisyon ya batu ya 3 te, eza emisyon ba lobi teke o, eza ba non kimbangiste te, eza ya batu nyonso. Ozala ozali non kimbangiste, ozala ozali mouti ya 3 ya nyonso yo komona. Donk ndenge boko bengle yango, biso etali biso te men biso to lobi, toko informe bana ya papa Simon Kimbangu pe toko invite bana nyonso ya papa Simon Kimbangu baya awa pona to solola makambo ya papa Simon Kimbangu ndenge kaka tolobaki biso awa tozali pona to presente bino makambo mingi oyo bino boyebi te tozali kokende ndenge tokolobaka ete solo ekutikala bele solo elukuta ekutikala bele lukuta Lukuta ekotika la bele lukuta ndenge bolandi na papa Diange na kuntima onezali paske biso awa ezalaka professionnalisme boboni introduction ya mission na bino ya sika oyo bo bana olanda analyse Kimbangu 21 analyse ndenge ezalaka alors muto tokolanda paske mingi kati na biso tozalaka soko moni mutazolo balikambo olinga yeba muto ango azanani Ebi ke mingi bozo landa. Na bogo limi sanga, to talaka na Facebook, to meka kotala, so ki son pe ezo leka, na ebi ke pedate son deje ezakuna, me na lingina tala nene na lobi bo limi sa biso, bogo landa penda bino mokwa awa, ba analize na biso, mingi pe obo lingi kota, soko moni ki antuka, makambo na lingi pe na pose mwa kesyon na gana kosa andeni, nga pe jomak na lingina kota. Probleme ezalite, kende na Blue Jean, oke na www.bluejean.com, ou bien oke yi na... Play Store, aux yeux applications on a Blue Jean, au côté si on a tenu le message, et puis toko salané, to salaka, toko tine la yo invitation, et l'invitation on a, aux alana moyen, au côté à peu à poser question na yo. Toko zana place au monique vidéo yo. Voilà. Ok, n'a si son déjà, et zakuna, n'en bolandi, on a n'a mon atali. Donc, n'en a lobby. Oyo bokolanda wa azali mutu oyo ayebi penda mingi makambo ya papa Simon Kimbangu ndenge na sala kina introduction na ngai
nalingi keboza la patient bolanda bo wanomona lemo susu banda opposé ma nini kuna kotala tozole kandire kawa mingi bolanda na YouTube na place ya kochaba commentaire oyo ke ya pamba pamba ezangatina tokosenga bino boya awa maboko na moteme zali ya kofungwama boya awa joma kaza ko inviter batu nyonso 3 égale à 1 26 égale à 1 non kimbangis nyonso oza nango besoin olingo te ya biso olingo lo basoki moni ke bazo kosa boya awa misapina bino na ordinateur ezana tina ta okoma application ezali ofele Play Store ou bien ordinateur na yo soki desktop au côté si yango to tineli yo invitation même si ko ne to zolo baboye okokota wa opposer question nyonso o ezana na opposer o sala commentaire nyonso ozali na opposer. Alors nani to koyamba wa otro yamba wa kombo na ye papa Robert Mokolo. Papa Robert Mokolo ya zali nani tokotala wa papa Robert Mokolo azali nani nakotanga résumé ya papa Robert Mokolo awa. Robert Mokolo Kalovoviko, universitaire du Zaïre 1989, université de Montréal Canada 2010, diplômé 1989 en histoire et sciences sociales, sciences de l'éducation Université de Montréal, profession naïe, enseignant chercheur, professeur d'histoire 2004-2018 Montréal, Québec, Canada, propriétaire de la radio R100KFM, radio internet depuis 2014, professeur de Mandombe, ancien président du CEK, Cercle des étudiants kimbangistes 1984-1988, secrétaire général Union de la jeunesse kimbangiste, IJIKI, 1985-1997-1992, premier directeur administratif de la radio Kintwadi, devenu RTK international, animateur des émissions religieuses et culturelles Église Kimbangiste, 1987-1994, premier directeur du Sénat Mandombe, avec révérend Bobé Mbelowalo et Mayona Ntanguzawonso, activité académique, assistant du département d'histoire des religions, chaîne de chercheurs, Faculté protestante, PhD Ngombolia, faculté de théologie Kimbangiste de Lutendele, PhD IEFA Adema, chef de travaux à l'université Simon Kimbangu 1990, PhD anglais amingi na mutu, PhD Ngwapichi Kayombo, assistant directeur administratif université Simon Kimbangu 1994-2001. Donc wana zali bongo papa Robert Mokolo daganesi na ko invité déjà papa Robert Mokolo kota bandeko ba mona yo esika ozali na ebike donc ye wana bomoni papa Robert Mokolo ndenge bomoni papa Robert Mokolo akoti ndenge pe bino bae oyo bozana ba mituna ya bokoko tuna boko tuna. Nagani si papa Robert Mokolo zo ko landa biso toza deja direka wa mbote na yo papa Robert. Mbote papa Jomak, mbote na yo, mbote na balandi banso bazari ko landa biso onte ya mokili na internet na likambo tata Simon Kimbangu. Merci. OK, nagani si bolandi papa Robert Mokolo, na si papa Robert Mokolo yo ki pe olanda ka ba emission to sala kawa e oyo emission to bandi numero 1 ezali analyse et perspective. Donc yo ebi makambo ya lingomba ya papa Simon Kimbangu ndenge ezako leka eleka depuis kala na mai ona tanya bozali parmi batu oyo penza ba contribuer na kati to ba ebi histoire kimbangiste na makambo ezako salama na ebi ke makambo eza ebele o bande ko baroza nango question mais mingi musala oyo ezako senga biso to attaquer directement na point.
Tokenete to banda 1921 boy boy tout ça to yebi na biso. Mais tu dois attaquer directement na point pas une ni actualité zali et bon ceux qui kozonga sima to kozonga sima. Papa Robert bolim sanga bo bano mona na tanda sa tala bo mais ordinateur za bo fona za caméra zali a fona tala normalement caméra. Papa Robert Mokolo, question na biso zali boy. Analyse nini yo koko sala to yebi ke makambo eleki ma mingi ba résolution ebima ba lukutakano ba papa batiki biso batikeli biso ba makambo fa ba tikela biso analyse nayo ezali ndenge nini tozan lingomba ya 26 égale à 1 3 égale à 1 mais tolingi bandela biso na actualité oyo analyse nayo ezali ndenge nini o bandela biso na actualité soko lingo kozonga na osima bandela biso na actualité analyse nini yo koko sala na makambo ba bengi lukutakano analyse nayo ezali ndenge nini. Merci mingi papa. Merci pour la malo pesi biso. Liboso na banzi tozali na problème biso ba kimbangiste. Problème ya munene penza. Message ya tata Simon Kimbangu e bongwani ata minute mon côté. Message oyo pesa maka depuis 1921. Ba papa ba landi message nyonso wana, ba papa na lina lo ba papa misatu, papa Diangenda le cadet, papa Dialungana oyo alandaki et puis papa qui se loquait le bâti biso na ndenge nyonso pendant 42 ans. Batiki biso bakei na sima na bango makambu ebimi ebele lelo lingomba ekomi divisé wana toleki tokomi sikawa na makambu etali ba resolution ya 2002 e na ya sikoyo baza kozomisa biso na sima na resolution ya 1963 nyonso wana ezali kotika ba texte biloko ba papa baloba église ndenge etambola ba mbuta batambwisa lingomba ndenge ezali kotambola ya solo tozali komona ete tozali mwa muke na kokoso kokoso ezali makasi d'abord lingomba oyo ezali eloko nini lingomba ezali bati na bolingo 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 yango mtu ezali na base d'abord tata Nzambe epa ya zalaki na likolo na ye, ayoki biso batu mwindu mawa a ye. Dabor ezali bolingo ya tata Nzambe. Donc papa Simon Kimbangu koya ayaki na se a tango, a ye mpo ya kobikisa mutu mwindu. Kwa mutu mwindu azalaki na ye lususu mutu te, baza ko konsidere ye lukula mutu te. Baza ko teka biso, ba arabe ba teki biso pandan 10 siècles. Ba europeye ba ye ko teka biso pandan 6-5 siècles. Donc, esali total le kola na ba histoire ya kala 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 ya ba koko na biso, esali biso le kola 4400 ans. Makambo wana ebandi uta Egypte. Papa Diangenda akolobela kalikambo wana makasi penda. Alobi ya ngomi. Osika watu komi na ondire to komi le kola na etape ya nzete mokobo. Epa itozali, tozali na resolution oyo ezali kotia mobulu ebuki mobeko ya bolingo. Or mobeko wana ezali soutenu na ye moko Nzambe mokonzi. Ba papa ba tei biso pendant 42 ans ndenge tolobi, ba pesi biso biloko misatu, liboso tiba kenda na kati na mokili oyo. Papa Diangenda sali testament. Alobi, toko... Ake, limbisa nga papa Robert, na kati malobate o kontine na yo, makambu ya lukutakano. Tota kena na point ya makambu ya lukutakano. Oyoka ki makambu alobangi na kati. Esika nini yozo mwona ke danger zale par rapport ya. Donc to kota pina na muzindo wana ya makambu ya lukutakano. Nini oyo penza e danger na ngwe zani. Nini yo mwona kati na makambu ya lukutakano. Comprehension na yoto analize na wana makambu wana ya lukutakano wana ya zani. Paske kuna la lukutakano. Balobi mwa makambu ebele kuna. Oyo ke basenge bati ya 3 egala eba sala testament. Ba mama na bango oyo baza bato baza na bana na 26 basa la ba testament ke ba meka kutu te koya bisika ba nzoto na bango ezali soko ba kosala ba cérémonie na bango kuna ba lobi ke batu ya 3 egala e ba koko bala batu ya 26 te donc nyonso wana alors analyse na o directement kana makambo wana o nini okoloba na makambo wana d'abord makambo wana ebuki bolingo bolingo oyo tata Nzambe apesi biso bolingo oyo tata Nzambe aye kolakisa mutu mwindu
bolingo oyo ezanga kabiso ya moto kota boumbo bolingo oyo nzambe aligelaka mutu mponte akota likolo nkolo yesu ayeba mais pas robert pas robert ce que le maka mwana ebuki bolingo balobi bolingo selon bango parce que a biso to solaka pole pole sans tricage bango bazoloba mibeko nzambe mutapesaka mibeko nzambe mutabukaka balobi papa simo kimba nkanga na nzambe soki ya pesi ba mibeko wana batu foka batosa bobo ya ba mama na bino soki bazo bazako sala te makambo bino bolingi bo sala ba testament boloba na bango boy na boy na boy soko mibeko wana bango balobi nzambe papa simo kimba nkanga ni molimo santu ye muta pesi mibeko siko yo pola nini oloba mama bolo bolingo nzambe muto a pesaka ye muta longolaka anali yeah. Bango ba lobili ndengo na selon bango parce que bazawa te soki peut-être muta kokota wa parmi bango ba koya ba poser ba question wana bango ba lobi nzambe molimo santu papa simo kimba nkangani donc pour tous sa mibeko oyo papa simo kimba nkangana pesi ndiye azali nzambe tiko yo koloba ni merci papa nemu tuna na yo eza munene me mingi yango nalingi tozongi mwa muke na kata histoire totala eloko nini elekaki nzambe liboso asala mutu alobi nini boya tosala mutu na lolenge na biso azali koloba na nani c'est-à-dire ezali nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santu bazalaka toujours trois oyo ba eglise nyonso eyebi donc nzambe po asala mutu asadrese na banzambe mosusu bon molimo mosantu aye est-ce que azali en contradiction na nkolo yesu te azali en contradiction na ye moko ba papa non ba papa diange na lere babandi koteya est-ce que bazalaki en contradiction na papa diange na papa Simon Kimbangu non mama mwilu ntango aza koteya est-ce que azalaki en contradiction na papa Simon Kimbangu non bambuta oyo basalaki évangélisation ya liboso to basalaki résolution ya liboso na 1963 est-ce que bazalaki en contradiction na papa Simon Kimbangu non donc likambo ezali wana ezali kobuka mobeko nzambe nayebi te na ndenge ya bonzambe ye moto azali nzambe ye moto akoyebaka likambo nini azali kosala mais to, papa robert soki olobi balaki ankono bango babi papa Simon Kimbangu ya 1921 ye kaka papa Simon Kimbangu kiangani tiko bakozala contradiction nini pourkoi ezaka ye bo babi ntango ye asalaki na kala na 1921 parce que ezaka ye mutu moko donc ye kaka wana siko ye moko aza na contradiction babi asalaki neti par exemple makambo osalaki na tongo bi osalaki lobi yango ozosala lelo te wana elongoli yo kitata na yo te ozalaka tata ya famille na yo mais lobi ntango mosusu olataki chemise ya rouge na veste ya orange mais lelo olati veste ya noir ya nzela nzela na chemise ya bleu donc oza na droit ya kosala oyo olingi mais wana oza toujours papa robert donc bango mpo bazawa te ngai nazalaka koresonner na place na bango na makambo toyoka bango balobaka bango balobi nzambe wana kaka oyo azalaki wana c'est lui Simon Kimbangu même soki asalaki te bongo lelo aye kosala oyo azosala lelo donc ye Simon Kimbangu kianga parce que ndeko moko abengai ngai aza kimbangisa asalaka inane bana église donc ye pa lobi ndenge wana jomaki yo makambo ozoloba wana eza na sens te parce que fo oyeba ke papa Simon Kimbangu ya 1921 ye wana kaka na 1921 balobi ke papa Simon Kimbangu akobota masusu papa Simon Kimbangu akobota malisusu alors tokomi na 1910 profesie esalami ke papa Simon Kimbangu abota malisusu sikoyo abi akomibota ntango akomi na 1918 papa de yangenda abotami siko bamba lobi eza kaka ye moko donc profesi wana esalama aye koloba abi ntango papa de yangenda ye papa de yangenda alobi ngai nakoya lisusu kobotama na 1951 donc papa Simon Kiangani abotami donc jomak makambo yo ozoloba eza na sens te meme yo omona yango mabe eza bolingo ya nzambe bolimbisa ngai nazotala koto mpo nazomona papa robert awa donc normalement fanta donc eza bolingo ya nzambe pa robert alors tiko yo okosala okosala badifference wana ndeni parce que ngai mpe nayebisaki tata wana nalobaki omoni nga témoignage ya papa de yangenda oyo ya 1910 nayoka yango parce que biso lobaka soki moto aye awa fo tosolola makambo oyo oza na batrace
Okoya kwa msanga teke na yokaki tata moko alobaki ngala bi. Oya papa yangenda témoignage ezali. Papa Robert toko chana noawa yo toyo kananu biso nyonso. Premier témoignage na toyo kananwa. Mon 1921, le 12 septembre, qui n'a tataka kangama, mon yakaramoufoun tatou. Le 22 mars 1918, le Mbukineya Utuka, il est kanulanzami, Nguidi le centre. Le vovo que le vafulu qui a qui vo, tant que vous avez un nom, vos papas vous écoutent tout à l'heure, mon yale makananga si me tata. Kataza batu kodinako, mon yaki mona mono ngatu mono kayano kwanguta. Buka kuiza na papa qui solo kele, papa qui solo kele, lokun zala mayane ka umbo ongele un tudi de mutulu. Mutikanga ni boka kwenda wele konzalama utudulu mutulu kama ni bikwenda buti kisimi mune kibeni ta kisima munitu buna lo mukyang kakaya mwana vo a papa ka konzola limaka kaka chadi kimbakidi papa wizidi mama fuka mane papa mfomba za fukamane kani tangwina papa kunutu kuna boma mwono pengile fukama papa wiziri na wini mutadiali unga na kiangati nzebi voturi ya mwono pengilue ki kumakari mamfukama tuena papa wiziri simbiri mama eka simono kanima ebye mwidi ya ntoto mwidi ya mnenkiami kiati kiansaka tata mbasika kuntela ngando ngeye kulendi lenda kunsimba kuna ntuala swazabe tuku kuna ntangwe na papa kuna Lubumbashi ubie Elizabethville busika yena mwenye yuvula mama oh nkia kimpaki ulu kunsonga nga mono esike nge mama nga tu papa simone kimbangu kayanu konguta yani nukutoka na sengi nuko swazaba ketingedi ambu dinagana buna sabu mina bonso buntele fumi angangi mpasi kansi kwa koto di ambu intangwani busi ya izi wedu sansu kwa nkaka kaka kumbesa yani vo Joseph ngeye di lwe mosimbila nga sidi yaku kade di ambu di mosika tutela kia di ambu dina muna 1910 la kale minisamu muna muna minisamu mine mekala tata yani we kaluvila kano mono si ya utuka diaka muna 1918 biya wampila ina ntima upamu kini oh eni papa ni kafue wena kuna Elizabethville koma diambu nadilenda ganga mana yani prisonier ebubu yarisi ya utuka diaka mu 1918 yani vo swazaba ntangu ilala bubu ntangu ifuweni muzaba vo tata simoni kimbangu inani
Est-ce que vous avez dit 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 que vous C'est où tout est bien quand c'est moi la candoua quoi. Oh, vu la canne ici, ça. Vu la canne ici. C'est où tout oui. Quand c'est qu'un tango bata vobo vobo, monta oui. Est-ce que t'as ce simone qui bagou banzaba? Banzaba? T'es le wounu qui qui kabanze, biko t'as ce simone qui bagou katinani. Kadi kebesa tokolo kebesa tuluenga mutaki solo kele papa simoni kemba mutaki ngani papa simoni kemba diangenda papa simoni kemba betu batatu batata simoni kemba e mwana nsalongela mumwinga mwana muntu munki Maintenant, vous m'avez dit que vous avez un timbre, Joseph. Papa, il y a un moment ici, mon équipe. Ok, nakani si bandeko oyo boyoka ke Congo directement bolandi ndenge papa diangenda kuntima nyoso tozolo bango na analyse ya bandeko papa Simon Kimbangu kiangani azali Yeka papa Simon Kimbangu 1921 ba version wana nyoso epesa maka ndeko moko abenga yanga sala ki analyse moko ndengo wana liyo fosu yeba ke nzambi tozolo babongo parce que tokome na sika yake mobeko oyo mi makambo ezali ko tungisa bat na eglise kimbangese balobi nzambe mutapesi mibeko wana elokola ya zali nzambe donc ekozala kaka ndengo wana alors siko tulingaki tozonga mwa moke sima to sala analyse ba biloko nyoso tozolo ba lelo mingi eza deja sima ya ba 1900 donc ou bien moto akomango ou bien témoignage wana eza na moyen ya kolanda ba trace wana parce que ma manipulation est à la rébellé lelo obiso to lobaka wa eza auto ko prouver et on a fait ça ginde ko wana o asalika ina nene église peut-être pas kolanda ngai amoni soka ko Congo bien te a kolanda atuna bato ba Congo ba ko yebisa ye témoignage ya papa Simo papa Diangenda papa Simo Kimbangu alba ya kubota mana 1918 ye yango yo papa Diangenda pe a raconter yango pe a confirmer yango na maloba na ye Tango papa kumpenda ya ebisi bango abi eh parce que l'air ya zo kino yamba li solo wane za bongo soki papa ke ko yamba tata na ye azomi yamba papa ki solo ke la ko yamba ye asimbi papa de lungana ko yamba ye asimbi soki ya ke azo simba bazomi yamba donc vide azo zo le côté et ça là qui est passe diko nde moko ya bakoko na ye arene ko yebisa ya abi oh ozomi tungisa biso na mine sa ndi papa Simo Kimbangu abaki na biso likamo ezaka na makamo bo za ko sala mana Papa Simo Kimbangu abisu banga bitala. Na 1918 na kubota malisusu. Nde, tange kumi na 1918, iye ya botami. Yangwana siko papa, alobaki, atuni batu wana bi. Eske bino bondi makali kambo wana? Ki iye, wana kaka iye papa Simo Kimbangu. Batu bandimi, inge tatu ndi makanga. Beske bondi makangoli kambo wana? Ki iye kaka Simo Kimbangu 1920. Batu wabi, wii tondi makapenda. Et à continuer dans ma loba na ya lobi, ngai papa Simo Kimbangu. Papa ki solo kele, papa Simo Kimbangu. Papa dia lungana, papa Simo Kimbangu. Biso misatu, ba Simo Kimbangu. Wana maloba ya papa. Alors si koyo, analyse na yo yango tozo lukawa papa Robert. Batu ba ngona ba bimo beko wana makambwe chami ezali, nzambe oyazalaki papa Simo Kimbangu 1921, ye kaka papa de ange, ye papa Simo Kimbangu kiangani. Donc nzambe soka che mobeko ako changer na ndenga alingi eza problème te. Siko yo lobani na likambwana. Merci papa, merci. Na banza likambo ezali wana ezali makasi mingi esengela ki vraiment de to sala banalise bato na bato baya na ba position na bango baloba. Ngai na kotelema na conclusion oyo papa dangenda uti koloba. Na bato baza ko yoka ki Congo malamu te ezali pasi. Papa bandi boy. Le 12 septembre, ntango ba yeko kanga papa, iya zaki na 3 ans. Le 22 mars, ndeye abotamaki
volonté na ye moko papa Simon Kimbang ekokisama ki oyo alobaki yango déjà ndenge papa Joma kauti ko yebisa wana. Bon, sikoyo ngai mutuna na zana ngo ya munene yango. Nzambe alobi boya to sala mu. Tozali na génération ya boni sika awa. Tozana 4e génération. 4e génération na sima génération yo mususu yalite. Ndenge to yoki banseignement oyo ekolisi biso oyo komisi biso bato. Alors, balobi na biso tozali na 4e génération. Na sima génération mususu kozala te. Na conclusion na ye, papa Diangé na pesi biso exemple d'abord alobi likambo na ye parce que Mathieu papa Diangé ezali très pédagogique. Akoloba mpo moto nyonso a comprendre. Ntango papa Simon Kimbangu akangami. Ntango azali koya kotala bango, mama afukami, papa Mbanza afukami, tango wana papa Kulutu asami kendelaki deja na relégation. Me bako yambana, bayambani. Likambo wana esalemi mbala mokote, esalemi mbale bele. Banda même avant, papa ki solokele akende na relégation. Toki baye bayambani. Na mama mwilu bayambani. Na papa Mbanza bayambani. Me na ye bazo yambana te. Maboko ezo leka pia ezo kwea na libumu na emoko. Bon, iya zae komi, azae ki kolela likambuwa na azae kutura mbe, pona nini likambuwa ezo salema, kwea ki na mabele ndenge ya lobi. Pona nda ki Kongo malamu, paske ba pesa ki disope ndigi sa, to yeba ki Kongo, paske ki Kongo ezali munoko ya paradi. Ki Kongo ezali munoko ya Bible oyo to zae na mwende wa salako tango. Bon, to kwane zama kamusosu. Don, so ki to lobi bongo, manzambe, ba lobi na conclusion na ye, c'est clair et net. Ki solo wana, eleka ki na mbanza ngongo. Je crois que j'étais de la partie. Alors, na souka papa lobi, papa ki solo kele, azali papa Simon Kimbang. Papa dialungara, azali papa Simon Kimbang. Papa iye moko papa diangenda, azali papa Simon Kimbang. Mutuna nangaye. Papa Simon Kimbang, akabwani, to azali kaka iye moko. Soka azali iye moko. Ba mususu, ba Kimbang, mususu, ba azali, wapi. Ça, c'est la question fondamentale. Nathalie Moutouté. Na lobi ma bena Moutouté. Na lobi ma bena papa Nambanzate. Nazali. Bangonyo sosoki bazali ba Simon Kimbang. Comment se fait-il que papa qui se loquait aza Simon Kimbang. Papa de Alungana aza Simon Kimbang. Et papa qui se loquait papa de Angenda azali papa Simon Kimbang. Et maintenant, Lingomba et Kaboli mi beko. Mi beko va Kaboli. Basa pour bimisatata Simon Kimbang ou libata. Ou bien parce que ça les locaux nîmes, to kanisa, to réfléchir. Likambo na nzambe, basali ya nzambe, moutou ba bouka bayango pour la plupart de temps. Yes, sou ba tiage ne kourouz, c'était des grands prêtres qui ont décidé. Ba tiye yes sou ne kourouz. Mais ba prêtre ba yeba ki ke yes sou akoya, ezala ki ou komana mi kanda na bango ba tanga ki ango. Alors, maintenant, ba kanye yes sou. Nani Pilate a sokoli maboko a lobite, mwa sinanga loti ndoto, mutu oyo to moni mabena yete. Nazozo exemple a Yesu. Me, nalingite, makila na ye, ekwela na mutu na ngaye. Bino mo lobi, to bonga ye, ngaye na lobi, na goboma na ngaye yete, na pesi. Pagoba lobi, makila na ye, ekwela likolo na mutu na biso. De babaki Yesu. Ce sont des grands prêtres. Est-ce que ce n'est pas la même histoire? Oyo ezali kokomama lelo na eglise kimbangiste. Na kozala très curieux. Na mwana papa na nkamba sana site ye azwa mikro awanga na bandeko na ye. Na kozala très curieux na mwana likambwana. Parce que papa alobi. Tata Simon Kimbangu, tata Kisolokele. Tata Simon Kimbangu, tata Dialungana. E tata Simon Kimbangu, yandi mosi kibeni. Alors, bala kisabiso, soki ezali ndenge wana te. Soke ezali ndenge wana te, kondima na biso, etelemi nesika wana. Donc, papa, Jomak, bandimi, balandi, bandeko, banso bozali kolanda, likambo ya tata Simon Kimbangu, elali, elamuki, evandi na bolingo. Bolingo, bolingo. Toki bolingo yalite. Bolingo yangu ya ribosona na lakisa biso. Nzambe, bota la bolingo ya nzambe. Tozana bamae, tozana banzete. Toza na bilia, olo na biloko, ebani ko bima yango moko. Wane ezali bolingo ya nzambe. Mpoto li ya tomanda. Bolingo ya nzambe apesa kabiso moi tous les jours.
bolingo nzambe apesaka biso biloko news toza nango asali yango na bolingo et biloko wana ndenge ezali ko se reproduire égal l'amour de Dieu. Dieu ne peut pas être en contradiction avec son amour na ndenge tokoloba bato tozali na contradiction pamba te toza bato na masumu tozali bato na se ngai naza na likambo na papa Simo Kimba Mukyangani te naza na likambo na mutu te na lobi papa Simo Kimbangu égal papa Simo Kimbangu 21 papa Diangende égal Simo Kimbangu 21 papa Dialunga égal Simo Kimbangu 21 papa Kisolokel égal Simo Kimbangu 1921 bongo sikoyo koka bwanoyo biso tozanango ewuti wapi etongi bolingo to ebomi bolingo oyo ezali base ya kundima base ya foi base ya koya ba le retour nzambe asalaka na likolo mpe ya kozonga na se na ntango mpwete aloba na bato eske likambo wana ezali bongo to ezali bongo te ba acte biso tozali kopoze ezali na ntina bolingo to ezali koboma bolingo na yebi te oyo bango balobi bango mutu balobi na ntango ya Yesu banganga nzambe mpe mutu balobaka makambo na ntango oyo c'est la même chose banganga nzambe mutu baza koloba makambo. Bon, banganga nzambe balobi. Bongo ye nzambe abuye ikatele. Ila di kwa alobi nini? Est-ce que ta Papa Robert. Oui. Na galisi bande ko bolandi boyoki papa Robert a sali analyse na ye. Biso to kenda kaka ko simba na bisika oyo ba problème ezali système ya polele centricage. Donc ba analyste oba ndaroya awa nenge émission oyo ezali analyse perspective oyo ezali bandeli toko banda kwa take ba si je ndenge za la kaka na maloba baba Robert a posé question moko oyo ke réponse eza réponse ya likambo wana ezali na analyse ya papa Robert bino bolandi peut-être oyo ko contredire ngai bo contredire nga oko kota comme ce qui même ko benda ngo sima oyo lande na YouTube après mona nga nazo mona likambo oyo na ko contredire bino papa Robert Obi papa likambo ne da solo o papa na ngenda lo biwana o nanu bokoti sima bo yebite boto check malo bamwa papa na ngenda e sika za ko confirmer ye azali Simo Kimbangu atumi bato soko bondi mali kambo na soko bondi magate me kota asuka kuna to moni pa bakisi li susu papa ki solo ke papa si papa nzamba yebike bato bako deformer ozoma bato makambo ya kokabula ba papa sikoyo e bandaki na ba papa on misat e zaka na ba papa versus beauté bandaki pena ba papa on misat soki yo koti lingomba sika e o peut-être zo choqué o zo paniqué mais ye bato bakambo e bandi kala yango yo ki papa lera lobi likambo wana ye moko ba oyo bazalaka komona kwa awa bazo néglige ndeko na bango na mboka na zamba bango bazokende ba poto makambo wana bokamwa yango te ezalaki kala yango wana papa na conclusion na ye papa Fumalongo ake koloba papa Diangenda mono ye papa Simo Kimbangu donc ngai naza Simo Kimbangu papa Dialungana Simo Kimbangu papa Kisolokele Simo Kimbangu biso misatu ba Simo Kimbangu comme il va voir comme on a biso to bi oyo nyonso parce que moni biso to raisonner wa batumi to salaga si to soki biso wa to na chance ya koya na ba poto ndenga ya ko talela makambo e changer a muke peut-être soko na Afrique ozo lando ba baba mona kwa ba ba danger te ndenga na biso ya ko talela makambo e kokani susté na ba ndeko ba za na Afrique ba moni sauté mais peut-être ko za na Afrique ba est-ce que ba zo négliger biso te na bandeko oyo baza na Afrique biso toyebi biso ndenge tokoleli na culture na biso africaine ndenge tozalaka tolingaka mingi elongo ozalaka a eza suspect eza kindoki eza prenons par exemple soki mwana mwasi aboti bebe na ye akotambola naye na wenze boyeta totambola na ye bebe na ye boya kobomba ke baba kosale mabe ke baba mais awa mundele okomona mwana lelolelo abimine libanda motu pa ye bato mona batondi bazotala monyonso okotala na ye parce que bayebiki na mutu eza teke bato kosala mutu ala mabe même ba oyo baza na makambo mabe bakoya teke basala mutu ala mabe jamais parce que donc eza ndenge na biso parce que papa Fumalongo meme na leba africain américain bayaka na RDC wana papa alobaki na bango likambo abaki bino boza kuna bokendaki na mission bino ba africain américain parce que na prophétie ya papa Simo Kimbangu bokozonga boya kolakisa bandeko na bino makambo oyo ebele oyo ba ignoraka donc papa alobaki ke biso makambo ebele toignoraka ngo
Donc tout ça, tout ça, na ignorance, ma camboy belle. Ma camboy va avoir une occupation, mais tout ça, na bas salité, bas malaria, na bas terrassé, bas na bas zone rotable, ma colombulu salité, on a chico, muto bas tu vas yokufa kufa, tu le bini balé. Moni, mondele, a voulu dire, eh, microbe zaliao. A voulu dire, négri, ma voulu éliminer bas salité, on a. Vous voyez, biso tu ignorant, ma camboy belle. Donc y a un papa sali analyse, a lobi, yes Simo Kimbang. Donc, papa Robert a pris ses explications bien. Mais quand même, soit qu'il a posé question, question les gens ont déjà la réponse là. Na mon a ici kani ni oye papa Simo Kimbang qui a gagné. A wangani bande konaye, oye a wangani. Bisho ba ki ba message les amis balé. Papa Simo Kimbang qui a gagné dans la vidéo, place à lobby. Dommage que dans na direct na blue dina wate. Place à lobby que tout ça est belé, bamisous sur Angola, bamisous sur Don Angola, papa Paul Mtazaïkuna, bamisous sur Brazzaville, là qui papa firmé, bamisous sur Poto. Vous en voyez? Donc tout ça est belé, donc beaucoup de la vie sautée, si on a bon mal, si ma mère n'a pas bon mal. Mais il y a beaucoup de cas d'aller sur papa Simon Kimbang qui a gagné. Bah, délégation Angola, bah, Kéi Angola, tant bah, commis, bah, fouka, mien, bah, zolo, bah, makambo, bah, le papa, biso, faut le mot, Satama, donc, Satama dans Angola, donc, papa Paul. Et na message ya papa Simo Kimbang qui a gagné na katikati kuna abibo makambo ezana nango kala yango ezana ngo abi papa nani soki Moïse soki nani oyo soki Joseph soki na Salomon azaki na bana zili sur abi sur na Bible abi parmi bana o libota mso ki ndai mso tikala ki wana moko mso za ki wana za ki pena mwana te ye mutabane ko simba bakisi. Ouais, ça là qui moi en a été ouana. Après, bah tout le temps, bah lui ça bon, bah toi, bah là qui peut mener bah nos ganga. Papa, abia, polo di bouya, polo di bouya, bah dossier. Papa, ben, gana le bilan matin, là on commence à monter. Donc, papa, bois qui les bah moi le romo, bah tu bah gangi, polo. Papa, ben, le bilan, polo, bah bon monter, bon tout ça. Donc, réponse est allée. Donc, le romo là qui est type, bah tu bah boya, bah papa, polo, kuna, asan de kuna, y est mon quoi la vidéo, nous soit prouvant, et côté nous sous aboya, clairement comme ça. Tu vois. Mini penogol parce que ni baniman jone zali donc analyse na yo place wala ezandeni parce que soto zoba zo kende boye eza pona kolaksa bato ba lobi lukutakanu ezali nzambe moto apesi nzela na lukutakanu nzambe romona donc mama muso akoza la mama ya 3 egala ba ibisi omoni bana na yo sala ba mo testament soko yo kufi bana wana ba ya kutu pemene dembe na ote. Mama ina mitolo wa, hey, mama, yona nzambe na bana na yo. Yona kukufa. Tiko mama wana sikuwa soka zoka analize na yo. Message nini yo kope saye? Papa Robert. Merci papa. D'abord, ngana zoko lobalikamu, moko papa. Kuna 1921, papa Simo Kimbang wa lobe, nuizatambo la makanda manza, toko ya mamokili. Pour message ezali na papa Simo Kimbang. Koyamba batu elakisi bolingo. Wana totelemi. Yami bale, papa dange da beti sete awa. Alobi, bangonyo so bazali ba Kimbang. Biso toza kotia. Eske makambo toza kotia na kati wana. Toza kotia la mwona bolingo. Toza kotia la mwona na Kimpala na kati na motema. Toza kotia mwo na motema nini. Toko sanate, papa diangenda lobaka likambo moko. Bitumba ezalaka likolo, ba angelu, ba kitaka oyo, ba boya kabo konzi ya tata molimu mosantu, ba kitisaka bangona se. Bato wana, ntango oyo pe, bazali. Il foto sala analize, yongo nona, toluka, to yeba, ndenge nini makambo wane kukiko kukisama. Me papa wame, yozo pese matusu musala kuluka, yusiko yolo luka. Allo, papa Robert. Oui, papa. Si vous avez besoin d'analyse, il faut y aller s'abattre aussi. Quoi, Nini, il ne faut pas ça. Parce que maintenant, c'est quoi, précisément, sur le devoir. Pour te dire que le direct. Papa, Simo Kimbang, qui a gagné, a pessi mitindo, kuna basali, basali, makamuna, basali, bon, soko pa pessi mitindo, soko pa signé, soko pendengenine. Donc, lukutakano, ezana biso li boso. Mama wana oyo, azana 3 égale à 1. Baby, si, nzamba lobi. Tata wana na tuwa kala babi nzambe mutu andimi yango, bubu ya makambu ankamba te paske, nzamba fanda kana ankamba, oyo nzamba lubawa yango salamaka.
Alors, c'est vrai que peut-être que ma maman de devoir te, il y a que ba ça la sous rejeté. Ni ni oyo ko lo ba bango na l'air pour ba zo appeler kambo. Ba comprendre que na position oyo moyen donc analyse na yo siko yo za ndel. Parce que ce que si ba ba au pas moi devoir sous ba de mouture de chauffer. Tu ko ni ni oyo ko yo sa bango ndenge ni ba monde la makambo. Makambo oyo kombo nango bolingo. Kobunga oyo to bungi kombo nango. Ne ba bin nzambe te nzambe mukolo bolingo. Nzambe mukolo bolingo. Nzambe mukolo bolingo. Eh, papa simo fimba nkanga ni molimo santu nzambe a yende alongola ba yenda chaka. Ngai naza koloba wa naza koloba en tant que chercheur, naza koloba en tant qu'enseignant, naza koloba makambo ebele o naza koloba wa. Mpona biso to zwa décision. Tolo ba makambo, il faut déclaration oyo balobaka le magistère. Donc Nzambe a proclamé likambo. Alobi boya to sala moto. Va prouver na lelo que ce que papa Diangenda a dit ezali faux, que ce que papa Diangenda oyo alobi que papa Kisoloke le papa Dialunga na papa Diangenda ye moko azali bango misatu bazali eloko moko. Tolo ba prouver na likambo wana ale match esili. Mais soki kaka papa ye moko moto alobaki ke soki nazana sima bande konangai est-ce que boko monangai soki ezayete moto alobaka makambo nyonso wana me naza ko rappeler ba église na rappeler bino ba mama toza na bitumba ya makasi na kati ya lingomba mpe na kati na mokili bitumba wana eza nini ba angelu oyo ba boya kata ata molimo santo likolo bakita bazali na 1981 le 6 avril ba oyo bazalaka ngala zalaka na inauguration ya temple na nkamba bato moko ba utaka 96 ba utaka na kimbele na ngola ba ye bango ba lobi bazali bandoki basala ka bakambu ba iko tika makambu wana me ba ye misaki papa ke papa lobaki yango ke toko kota bango bandoki bango kota na eglise bango kota na bandimi bango kota na libota ya papa Simon Kimbangu bango kota na kat bango panza mission na bango yango wana bayelaki na eglise mais mission ya tata Nzambe oyo e preseda makambo nyonso ezali bolingo papa na ngai naza koloba nazali meme pas sur ke bato oyo baza koloba na kombo ya bolingo baza kosalela likambo tata Nzambe azali kosenga parce que kimia la deux ekoya mukolo mosusu tokolabuka tokotala aki nganda saka ndoki aki nganda saka boye aki bon soko saka ndoki pembene molimo santo musala nini kosa okosa na bolingo te musala ya satan ezali kopanza koboma kotia desordre est ce que musala obiso toza kosala eza kotia ordre ou bien eza kobongisa par rapport na mission ya papa Simon Kimbangu donc papa Robert pona yo au kangama ceux qui n'a comprendre réponse na yo aux gens que l'obake makambi ya bolingo oyo papa Simon Kianga na lobaka kala yangwana nde yo zomo na kezo sala sens oyo asiko yo eza théâtre parce que zera na tout la nanwa wa makamba kala ngo yo zo loba wana tout la nanwa je te kia za kimbagiste te Kore kia za kimbangiste te Bepona nito za koyoka na te Boko bunda pona ngaite Boko bunda pona papa firmete Boko bunda te pona papa Charles Tozali mutu moko Toyoka ni Nikambo wana to bongisa ngo bien Posogi totali na mukili ya poto bande konanga baza ko souffrir mingi. Ba rapport ya ndenge na ndenge. Ngwana ezala ba bakonje ya faki je gauche papa mambu na ba mususu tokomekana na kusolola poto bongisa likambo yango. Bo ba papa tang bazaki bango misa zaki komona ndenge bazaki kovandela pe baonere tango atikali ye moko ndenge ni tozaki kopesa ye baonere eutaki na ye moko ete oyo bopesaka na ngai bopesa pe na bana tokobongisa
po bandeko baza ko souffrir mingi na mokila poto soki mo pesinga respect bo pesa pe bandeko na ngai bo pesi bandeko na ngai bo pesi pe ngai eza bongo te eh? Pamba te tuza na mukumba eza teke to prepare chèque soki to prepare chèque kozala na biso pasi. Yo tata, yo mama, obengami ete mwana papa Simo Kimbangu, lelo le 23 décembre 1990. Soko zale na mutu yo boko kana kate, lukanzila. Lukanzila pwate, bo lukaka kanzila pwate. Bawo yo bazane na bango batwa ngumbate ya lingi na ye kuzana yo kamara tete kamute. Kasi soko yo ibi ete, boko zala kane ene kamu, ah, soko mwana ni bulimi sangai pamba tete koko kana kana yote. Limisanga ibada lelo ngai nazali kama na pe soko ya kangi mutima na ye wale tali kasi yo mwana papa Simo Kimbangu na kani sindenge to kuzala kana papa Kulutu na babu pambanza na ngai na kani sibola na matami ndenge wana ezale na ngai ekuzala na ngai sengo pate to kota le 1er janvier nazali ko mwana kabatu mususu bakulu barakate kasi bazali bada papa Simo Kimbangu mawa mutu ana bakulu kulu barakate kupesa na mimi mbote te katika zali Kimbangiste ezali nyongo ezali nyongo bolingo ezali kamboko munene yango to cheki yango de boso soko bolingo ezali te okoto sa nimi beko te soko ezana bolingo te okusala pene mimi sala te donc na lobi siko papa Robert donc epai na yo ozako sapuyelaka na ba video oyo wana tomoni ou bien koma nini okoloba na baextrait wana mibale wana tolakisa papa bolingo ezali base ya kondima na biso base ya vie na kati ya mokili oyo base ya koya ya tata Simo Kimbangu kombo nango bolingo parceque soki tolongoli eloko wana misala ekufi preuve papa lobi ba message nyo so papa lo bana nkamba tozana ngo eh ba tinde la kabiso tozana ngo news to la dare tous les jours tozana ngo alors papa lobi lelo inauguration to salite le 22 mars to inaugurer na moli mon casier to silisinda kote e pai bolingo soke zangi misala e kokufaka papa nkamba ya 1921 Nkamba ya ba papa, mutu akoka kubwaka matiti te, kubwaka soi te. Nkamba ya lelo, patuwa komiko mbuna, komiko sala makamboyo toza koyoka na basango. Makambo ya biso batu to change, papa da lungana lobaki, lingomba batu change te. Papa uti koloba wake, ngai na bandeko na ngai, boka bola biso te, bolingo sheke na biso te. Papa da ngeda achieli susu sete, bolingo. Mais bolingo wana baza koloba makambo baza koloba ngo na papa parce que papa ayebika toki al dimi makambo bambuta wana bazali koloba te akolinga te makila etanga na nkamba papa kolinga te batu babunda na nkamba papa azali bazi ya bolingo d'ailleurs même ngana mituna ke toki toza kolanda ba papa papa chef spirituel na nkamba toza kolanda Nazako mituna soki batu bazako bimisa ba makambo ba yoka kae. Nazako mituna soki ba yoka kae. Na ebite. Makambo nyo soko zwi message bazako publie. Zwa maloba ya papa ya mukolo wana. Contradiction obligatoire. Mais si quoi papa Robert, contradiction eza batu bie eza ye papa. Parce que papa changera mingi. Lelo a wolo ba makambo, le mouna le maka mousous. Si quoi contradiction eza batu bie papa. Papa Jomak Lemisangaye. Papa, on lui fait dire certaines choses. Ba papa, il faut qu'on yé, ba biso to vanda ina ba papa. Ako ko sepe lisa moutou moko, bino nyon soubo vandi wana bozo lela. Me a sepe lisa ka moutou moko aza wana. So ki a moni ke ba mouta woyo ba zena li kambo ya ko sala ya mabeto ya malamu ya mabena kati ya libundu. Eke, li kambo wane za ko ya,
ako préféré ni bokolinga nkambe za la détruit non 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 papa bolingo oyo maloba bato bazo ko sosola papa maloba malamte maloba ya ni boso bimanga na munoko papa chef spirituel na nkamba bato fo bato sango chaque jour aza koloba donc ça la comprendre papa Robert oyo maloba ni olobi ke bakamusu papa lobaka eza pas se pe sabat olobi ni wana Nazako lobate, mais nazako loba, likambo ya liboso oye bimanga na munoko ya Nzambe, yango nde bazwaka compte. La première chose. Mais yo lobi papa nenga zana makamuswa lobaka, eza pona a sepelisa batu wana na mama wana. Oyo ke alobi na mikro, batu ba yo kiye, eza ne wana? Papa, makambo nyoso, nana ko lobaka, zwa discours ya papa, ya le 12 octobre dernier. Zwa discours na ye na mukolo batangi makambo oyo eza ko panza lingomba ezali makambo a bolingo zwa ma discours wana yoka yango soko fo ela nani problème eza papa problème ou biba ndimi problème ezali biso batu tozali na décision le problème se trouve entre nous les hommes tozali na kati na biso na batu oyo ba boya Nzambe il y a des millénaires kitana si na batu oyo Nzambe ezali na bango baza ko tonga quatrième génération, tozali na bato ba génération nyonso ba ishuwa wana nyonso bazali, basali conglomerat na bango. Nzambe aza komona nyonso wana, biso to na vision wana te. Donc oza komona. Alors, donc si go papa Robert Seloyo, ba contradiction wana, lobi kuna papa na nkamba au laksake. Ah, ba papa exemple, toujours exemple moko direct. Na bato ni peta ba mabaku faute monsieur Zate parce que exemple on les a rayamo tozwak. Oh tozwaka direct parce que ya mozo salama. Lobi kuna a pesse impression comme si papa pour la dande kuna été. Lobi kuna a laxi que papa pour la dande kuna été. Tu connais c'est non papa Robert faute yeza ya problème za biso bat. Yebisangaye l'air maman Maria na kufi. Papa mtu asala ki théâtre ou bien bandimi mtu basala ki théâtre. C'est quoi, on a posé une question. Quand maman m'a rendu à Koufi, et là, on est dit, papa, à côté de Jeep, aïe, à mon côté. Aïe, à côté de Jeep, à côté de tout ça, à chauffeur, côté à côté de mon côté. Papa, respectons le chef spirituel. Il est quand même au-dessus à Bissonios, à Zaliwana. Makamoussousou, et Zali, qu'on s'est menacé, il y a Zana, on a besoin. Banani, Bimaki, qu'on s'est la théâtre, parce qu'on sait qu'à Liwa, maman Marianne. Banani basalaki. Ok, papa Robert, extrait Zaliawa. Makambo ezabi ba. Zela papa Robert, zela. Oui. Toke ni malem. D'accord. Oyoyo. Na chani ni yoga ikomo bien. Tola nana no. D'accord. Oko sala traduction. Tangu résolution e bandi. Na koki kolobanga na zali victime principale ya ba résolution ezangai. Otalangai nenge nazwaka mpasi. Nazwaka bafimbu butu moi. Bino batuboza ko yemba. Bako finga, bako chola, bako funda papa. Nzembwe bimagi na mpasi. Na pasi ongana za kumona awa. Muke na kena na biro ya sekirite. Muke ba ya konvoke ngai na ministere interye. Muke na komisaria. Na muni mpasi. Bino esalaki bino pasi ya ngubo yembi nzembo yo. Me nga mtu na niyo kwa maka. Po na nina zali kulobila likamu ya bukabwa nite. Nenge nga hii na kulobaka na bino. Basi babuaka kinga hii. Danko masumu niyosu wa Israele na mtu na nga hii. Bako pesa nga bakombo ya nenge na ndenge bako chola nga hii. Nga hii nanu na yoki na afasi na ngabo ya mtu wa zali kufinga kanga hii te. Na kuyoka kanga na utala na televizyo. Me... na Luanda na defiloto kendake na zole kana voiture na leki na tali na mulongo batu wa troa bazaliko kendeke bazaliko ganga komo na ngako finga donc c'est la première fois que j'ai vécu ça c'est terrible bolingo ya solo na linga nano papa zako to papa Simon tombuta kwa kiadi ba wewe na sina yoki bango na televizo bazali koloba makamweza na nzela tena nanga
dernier matos qui na centenaire na yoki mbutan kwa kia de salili bonde li ali wapo nanga batunyo so balanda ki ngona télévision yé mwana liboso ya libota na biso na nenge to za envie Rouge est égal et tangisakama qui l'a. Comprendre? Hein? C'est douloureux, batata n'a maman. C'est qu'on a zala capable na linga et malgré ça. Pour n'a confirmer, ma kambo oyo papa Paul qui se loki la lobby n'a pas su yako monaka. Avant na internet. Plus de 50 émissions yabandeko ya ratelki oyo bazali bobele ko finga papa Paul Kisolokele ndenge bozali komona yango awa na ba video oyo na YouTube donc la mokoi ko yebisa biso te soki mwana wana Paul Kisolokele ok ya lungana azali mwana ya mama sasa Hélène ou pas donc yo koko répondre te parce que ozali na mayombe te c'est ça kutu ngana ngana mwana ka yete na yebi pete. Oui. Mon amour a été. Parce que Adani Mouana, papa Salé, qui sont les Paul, Adani Mouana, papa Salé. Je vais inviter les journalistes, Baya, Baya Boyoka, pourquoi Paul Kisolokele a été expulsé de l'Angola sur ordre du chef de l'État angolais. Ngaï Moutunadali, teneur naïe, au Namoussala, qui pourra venir à l'Angola. Tiens, mon papa, si vous qui m'a dit, il y a un appel, il y a papa m'a vu, tu quittes la Belgique, Yaka, Okenogotia, hors de l'Angola. J'étais le chargé de mission résident à l'Angola. Ok, maintenant ici, papa Robert Olandi, peut-être que tu as soukawara, il y a qui est à la dîme, il y a un peu de poids. Il y a un peu de monnaie. Nous avons manqué chef spirituel à Zate. Où est Zali Makambo Oyo? Vidéo et Zola Kisa. Où est occupé papa pour la loupe? Makambo Lobawa. Peut-être que nous avons un mot informé. Ce qui est Bimi Namato, c'est choquant. Et on va nous dire, on va prendre sa moto. Toyoki, Yemogo les concerné. Toyoki, papa pe à lobby. Oui, Makambo, nous avons un irrépo. Ils ont tellement choqué Batu. Et moi, je vais vous dire que c'est impossible de le faire. Préviens-moi. Tu vois, ni de le faire toujours dans l'analyse de papa Robert. Bah, préviens-moi. Bah, qu'est-ce que papa Makambo? Est-ce que le faire nini analyse? Parce que vous pouvez savoir que Batu ou Bazo Landa, Baza Maé, le père, Baza Kota, la paix, Baza Kota, analyser. Nini, si vous voulez le faire. Bon, papa, merci. Merci, Namaloba, au Pessingaï. Papa. Mituna na yo, naba yano nyonso. Papa Paul a wuti kolobango. Alobi, la première victime ezali ye. Mais malgré nyonso wana, il faut aligner. Te, na kote kunate, mutuna eza kunate. Mutuna eza kunate, mutuna ezali, mutuna ezali, na makambutuzo lobela wa. Soki, enchaînement ou nyonso nabe exemple yo. E ye na makambu ezo salama. Ok. Ke,
tango batu bazo salango yo lobi keza batu bambuta bandini bon lobi papa te siko makambuto yo mwana yo prouve ke msusu papa azo pesa mitimu siko batu balingi malo babo mwote siko balo yo mwa ah, yo keba yo boy boy siko yango ezo lakisa azo loba mwo ezo mwana siko papa kobo sanate ke bandimi taba bila zo bandimi donc foi oye undimi lika muna kondima siko ba pesi ba instriksyon ba lobi nzambe a lobi là c'est danger à ma cambouille ça y est moi nzamba lobi faut ça la testament nzamba lobi que ça la kobala boyete nzamba lobi ce que pas trop la balose ouango sérieux qu'on entendait pas qu'on va ventir sérieux au moins la belle qui montera passi à zaga na moi na zaga na poto mais vous soutenez pas boy habi na l'ambon on a bien beau faire l'ango qu'on a ligné la côte à l'icolo au talibo maman c'est l'hôpital net na l'ambon on prend la bobabi contribution en fait on a on prend la tête au coup faire l'ango. Au moins, il va pas souffrir, ben, dimi, maman, la passe. Pour, bah, il va dire, ok, mon route passe, c'est qu'on dit, c'est dangereux. Ce qui est moi, c'est quoi, place, c'est quoi, le roba, les cambouza, wana. Il y a aussi, quoi, le bique, papa, t'es. Le bique, et ça, ben, dimi. Mais, là, ma cambo, le monde, ce qu'on a vidéo. Est-ce que vous connaissez dans la même opinion, ou bien, on doit changer? Papa, n'a rien à se changer. Ma opinion, n'a rien à aller intact et bouger. Et aller base, à bowling, on a ça, pour likambo oyo il fallait salema nga na kozongi sabilili na sima na 1991 papa dange na la chaussette mibali moko ya bleu moko ya noir to salaka na centre d'accueil kimbangis division oyo yena noté papa dange na tuni bato botala ngai malamu eloko ni ne changer na nzoto na ngai totali toza komona te. Mama moko azalaka pembeni na ye, mama monga ya service ya presse kimbongiste, ba ebazana nga mwa mikolo na sima ba yebi makam na okoloba. Atali alobi, hey, papa, chaussette, olati chaussette makolo change. Lokolo moko eza bleu, lokolo msusu ezali ya noir. Papa abengi jeteki alobi, oui, mama ya solo omoni likambwala. Abengi jeteki. Jeteki boya na nzembo. Nzembo ezwa maki na kitangani. Nzembo elovi boye. Na lengi toka bwana. Satana azwa batu na ye. Nzambe azwa oya ye batu. Me, plus ta, papa dange na lobi. Satana asala ki mutute. Donc, ezaline loko moko te, biso toko ki ko perdre awa. Toya ki pona ko recupere bino. Polingo, mibeko, misala. Papa diangenda wana mtu aloba kiyango. Nyonso na soko loba, teta archive ezali na internet. Oyo azana posa koluka, akoko mwona makamuni na soko loba. Donk, nzoto ya papa diangenda, etelemi. Na kati na ye division ezalaki. Si se quelque chose ki ete profetize, oyo ekoleka ndenge wana, eleki biso na mayele likambu wana. Yango na soko loba boye, tokeba, tokeba. Papa pola lobini. Ayoka kama kambwe belele kwa na televizyon. Pa yaya nanga, yaya zako, papa, maman kwa kiani. Na limbisi bango. Alobite ka limbisi bandiminyon soyo basala kaba teatre. Alobinde nguwa nate. Me bandeko na ye alimbisi bango. Me ye batu oyo basala kaba teatre. Batu basala kaba kamususu wana alobite. O elinko loba alimbisi bango to alimbisi bango te. Kwa hoyo ba yebi istuare ya kimbangizmi. Kwa yebe epai toza kukende. Epai to komi. Ezali epai moko tre difisil. Soki papa alobaka mkolo msusu na kijasa. An 90. Alobi mikolo eko ya. Mai yankamba yuko kome la vino pasi mpona mbozo wango. Papa diangenda alobaka likamwana. Papa diangenda alobaka lisusu alobi. Mikolo eko ya. Batu bako njimateke. Ngai papa diangenda. Papa di alungana, papa ki solokele tozalaki na bino na kata mukili, oyu. Aloba yu makambo ebele, oyu ezali komona na natango oyu tozali na yango. Mususu koya, mususu yena nute, mususu pe koya, bo testama wana alobi ezali pona bino, pona baeba kufa, mpe pona baeba ezali koya, choye bako distenge, a quelle étape tozali. Na quel moment tu zali ko tambola na yango papa mama Robert na question na na question avant aussi c'est vraiment poser une question boy oui papa on répond maintenant azobeta malamu
ou bien azo beta mabe. Yonga, réponse non veut rendre azo beta malam. Ou bien azo beta mabe. Ok. Réponse na yo kozala nenin. Ce qui batunio. Est-ce que Papa Simon Kimba Nkiangani, représentant légal, il y a l'église kimbangiste. Dans ma camo, je le calé l'on église, dans ma confusion. Azo beta ma lame ou bien azo beta ma be? D'abord, on peut n'avoir répondre yo papa. Ngaï, est-ce que Nazale Nandingi, ça y a pour juger ba acte ya chef spirituel? Ça c'est un. Deux, Namukanda ya Efezé, je pense, ba lobi, ne jugez point. Point dit tout ça, vous se permettre de juger ba tout. Ezali étape. Papa Simon Kimbangu aloba ki yango très bien. Bon, Zela, question sous. Zela, répondre, on a posé. Naroti, il y a deux minutes pour répondre. Bon, Naroti, il y a deux minutes pour répondre. Zela, aloba na yo, ça, la liste, non. Tu crois, yo? C'est ça, ma. Proa égale à 1. 26 égale à 1. Donc, les deux versions en un, nous sommes pas les agas bien. Mais n'a dit que pas Robert Oko qui n'est un kambate. Selon Bati en kamba, osa libanda lingomba. Normalement, osa mou limité, n'est nos aon. Osa kimbangiste était. Donc, selon papa, chef spirituel, représentant légal, ou a siko yo. Alors dit que Oza Kimbangiste était. Et puis deuxième question, Zanin. Est-ce que Papa Simon Kimba en Kiangani, Aza chef spirituel Nayo? Voilà la question. Est-ce que Papa Simon Kimba en Kiangani, Aza chef spirituel Nayo? Papa Simon Kimba en Kiangani est le chef spirituel de tous les Kimbangistes. Alors Papa Simon Kimba en Kiangani, Aza chef spirituel Nayo. Mais Nini n'a pas tambour sa yote. Parce que l'air où le papa se moque d'un qui a un peu de sa métine, il y a un salaté. Bon, l'oban. Comme ça, peut-être, Zéram qui est avant l'oban, pour que ça la paix conclusion, Kalate, ou Katawa, il a des CLR, caméra, ou Dieu, ou Tikala, il y a un analyse, il y a un salaté. N'a pas besoin de l'anda, Ezali, émission, tout ça, analyse. Tout le invité à la mission spéciale, tout le monde a dit, vous avez question. Vous avez 3 égales à 1, 26 égales à 1. Au quota, vous avez libre à vous poser ma question, vous posez. Et là, émission à 26, et là, émission à 3, et là, émission. Et là, tout le monde a dit, vous avez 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 dit, outil application il y a BlueJean, une application qui va permettre au Kotawa, comme ça, au Koki, de poser question, au Koki, ça, la commentaire. Bato, vous allez à l'Ikamba Roloba. L'Ikamba Roloba, c'est bien bon. Au Yébissi, on va dire, Marc, Yébissi, on papa Robert, mais il y a capé Awa. Comme ça, il y a peu Oloba. Tu vois, dans l'Ikamba Roloba, tu as un peu de Roya, tu es quand nous. Même il y a un peu de Mabé, même papa Robert a salé l'analyse Mabé. Yo le bako ben na téléphone bon kuno le bako bien te papa Robert te ah yo le bako la mte te yo yakawa so ko zana likamba ko yawa te alors kanga boye zo fungula bwaka alors malobe za parole papa Robert ça la tena conclusion na yo na ma news. Merci papa, merci papa. Ezali oyebi tango yo tozali na opportunité moko terrible, hein? C'est-à-dire ezala jamais dans toutes les églises du monde Makambo bisoto salanganayo. Ça n'a jamais existé. Parce que les Oyezali, quatrième génération, étant dans la Bible, nous avons l'objet, à profondeur la maïele, maïele, oyo, batubazan, ango, mikoloyo, ezali, à sakanate. Nous sommes dans la ezaba témoignage, ezali, garder na barchir. Papa, chef spirituel, église, kimbangi, zazaka, ka moko, yewana, zakuna. Le contraire, 26 égale à 1, bazana chef te spirituel moussous banoma et la kisi basimbi bolingo. 2. Ah, côté wana, papa Robert, côté wana, zela. Parce que tant que vous avez un vene, côté va vene. Bon, ah, la kenga, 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 la kenga
Mais chef spirituel. Pour Nayo, on a professeur à l'université. Chef spirituel est avec nous. Mokonzi, ya milemo, mokonzi, oyo, azali ko kamba, lingomba, mokonzi. Est-ce que va pasteur, va tata pasteur, vous êtes d'accord, on a que même va pasteur, va dans la chef spirituel? Na Bible, tango, Moïse, azu, moussala, nanzambe, car j'ai zala ki mingi, ake na pays de Madian. Na pays de Madian, kuna, bon frère naï j'ai trop à l'obina eh Moïse au juge kuna au salaboy yonyoso kabola misala à partir à wanande makambo et banda. Donc osa d'accord on a que ba pasteur peut bala la chef spirituel. Tout à fait, ils sont ok si vous suivez ma pasteur peut bala la chef spirituel. Osa d'accord ok ma venez les gars de l'étroit tu as le dosé loba Kosa la confusion te pasteur azali mosali na elanga ya un chef au-dessus de lui. Aza kosa la mitindo aza ko répondre. Mais pasteur pas la chef spirituel. Le ordre o eza ko chef spirituel azaka moko, c'est ce que je suis en train de dire. Hein? Non, tu na lobi ba pasteur pe ba la chef spirituel. Papa Jomak na 1960. Bon, OK, et l'homme parce que va venir vous brûler. Et l'homme suis amoureux. Oui. Natang ya ba papa. Nani azalaki ba chef spirituel ba ki combien? Le chef spirituel, représentant légal. Non, ba chef spirituel. Natang ya ba papa ba chef spirituel ba ki combien? Yoka kasina. Yoka na la bête. OK, mais là. Yoka. Natang ya ba papa pis ça ba chef spirituel ba ki combien? Kosé na la wana, esekisi na la wogi sentiment mena. Natanga ba papa ba chef spirituel la combien? Yoka ngai. Nata obligé. Oh my god. Yoka. Eh. Papa. Ba joma yoka nga. Tozali na domaine spirituel, domaine religieux, ezali na sensibilité na yango. Ce n'est pas de la mathématique. Mais là, je vous pose une question. Natanga ya ba papa misato ba chef spirituel ba combien? Papa chef spirituel bango bonyo so bazala ki ba chef spirituel. Oh donc bazali misato donc bazali misato donc bazali misato misato ouais. Oh mais yo kala mingi ba lobi ke ba chef spirituel ala ka moko mais na lobi boye ezala ka moko. Oh mais ah, en tout cas, so yao, a fou ya malende, parce que, ah ouais, ouais, toi là, système à FBI, il y a ma détecteur. Donc, on dit ça, c'est que, c'est que quand on va vite, et ça, c'est une maison. N'a jamais c'est dommage que Kalamine est au Qatar, parce que, Yoka, chef spirituel a moko, chef spirituel adjoint, et c'est bien distinctif, papa, c'est écrit ce que je dis. Papa Simon Kimbangu a bandaki. Ba papa misatu ba ye. Maman Mouilo a zala ki premier chef. Papa Anan. Papa, zela. Neshi ne ta zini awa. Yoka, non. Na kote le matin, il faut yoka. Ok, lobana. Bon. Na esi koyo, papa Simon Kimbangu a tiki misala maman Mouilo. Maman Mouilo a pesi na ba papa. Papa moko mtu a zala ki le chef principal, le chef légal. Papa Djangenda Kuntima, le kade ya bangodioso. Et puis, papa qui se loquait, azala qui chef spirituel premier adjoint. C'est quoi, ba mon nom pas sa souka wana yon a se plan nan. Na ba mon nom pas sa souka wana yon a se plan nan. Mais, au comme utilisant mi balé, au lobak sa mon nom a souka, wana mena a se plan nan. Na lobi boye, papa, le représentant légal, chef spirituel, Azalaki Moko. Ensuite, papa Azalaki, chef spirituel adjoint. Premier chef spirituel adjoint. Papa, deuxième chef spirituel adjoint.
Ok, papa. Papa, y a mon souhait. L'accès biso. Zéla, papa, dan. Sikoyo. Soki, moto. Toi, tu seras dans ma camoua ya mokili. Ok. Soki, moto azali adjoint ya moto. Ti, moussala ya adjoint ya lingola zane. Pesa zanga la moussala ya adjoint. Bon, yokangaye. Yokanga très bien. Ata parle ma ramanzambe, dans ma société, dans ma tout ça. Président, vice-président. Moussala ya adjoint zane. Justement, les cambois tata, c'est moi qui m'envoie les cambois comparé à Moussala compagnie. T'es bon. Moana, Nabia, Moana ya adjoint. Il y a un professeur à l'université. Moana ya adjoint. Et l'ingo le bali. Hein? Et l'ingo le bali, mon kitani. Sauf qu'il y a un zali, il y a un de Rosal. Ah! Non, il y a un professeur expliqué à ma gamme bien. Côté à l'ogi bien, t'es là. Bon. Tout ce kayango est comme à péter. Pour la lobby boy. Parce que la Bible, le bambi était, bananangaï, bakoloba mino, koyaba toba susu, biso tokoloba français, tokoloba anglais, tokoloba français, tokoloba. C'est-à-dire d'abord, pour umboy, biso tokota, tokota na makamouan. Donc il faut tenir compte de la réalité du moment, na makamou oyo et koumami na français, mboka kongo et zalagi dominé na monoko oyo balobi ba français, soki ba belge, soki banan. Ok, papa Robert, na moni déjà et Kati, mais bazo yo kabiso kaka toujours. En tout cas, wana e moni ke tout ça déjà inerele ki. La gane si bato bolanda ki biso, eza e bandeli mingi na ebi ke boko kome la pa Robert, ba question, ba nani. Papa Robert, ye azali tu moko ya ba jeune kimbangiste, oyo ba sala ki mingi, bena musala papa si moni kimbangu. Wana ezali ba analise na ye, selon ye tolobi, mouto azali libre awa. Awa eza 26 te, eza 3 te, eza ba non kimbangise, eza ba tunyonso. Soki oza na likanisi, olingi yope oya awa. Cha application ya Blue Jean, e tokozonga awa mingi, oye boza na mwa ba commentaire, ba préoccupation. E, soki pe sonye leki makasi, okode toujours ko komana message, okoko benga pe. Bo ba dawa juma wete, boza libre ya osala obo lingi, okoko benga pe. Bo ba juma mape na lingi na sala boe. Tousa na zana question ya opposé pa Robert, na zana boe tousa voilà. La tunyon sote ba kosepe la. Ba misusu ba kosepe la te, ba misusu ba kosepe la. Ba tebele ba golanda, mingi ba golanda na YouTube. Wane zali ba analize ya papa Robert Mkwa Liboso, mbala ya zali historien, mouto yo aibi vraiment histoire malamo, ya Mokili, ya Lingomba, tout ça. Donc, a ozala mieux placé à correspondre la question à bino. Et parce que biso, bolanda mi ngaite, parce que ngape na osala ba analize na forme na ngaite. Et me, ba tu oyo ba dawe yo kaye. Et vous aidez bango, vous continuez à analyser, vous ça et puis vous expliquez tout. Moutouna moutou, pas dans la licambe, vous baki, ça coquille toujours qu'il y a. Donc, n'aibi qui m'a kamouze belé, batte belé la bandakou, ba vene, baki sa mina ba shokinga na lobby, ba vene, kotye belé, papa Robert, donc moutouna moutou, na ou bo la niwa na bo ebi, et l'oro nini oyo, ou ba koti sima, bo bande la vidéo, ne bande li, bo mouna ma kamouga intéressant, toujours à soi samedi. Et vous allez vraiment, il y a mon nene, n'a pas vous avez invité, Pébélé Awa. En tout cas, papa Robert, hier, Azali, invité spécial analyste, spécial, il y a Awa, ou la Royep Sabino. N'a pas comme nous, on va reposer pour na, bon, comme moi, vous aider. Bah, non, Kimbangi, que bah, Pébélé, bah, n'a non, Kimbangi, soit, bah, non, Kimbangi, c'est comme, bah, non, Kimbangi, c'est, bon, reprendre les Kambo, n'a pas comme moi, donc, papa Robert, il va nous souka. Na makambo nyonso eleki awa soki peut-être le kamoko ezalaki yo moko linga kobakisa na ndenge na yo koki toujours kobakisa oza na 5 minutes. Merci mingi papa Joma ke bandeko banso bazali kolanda ya solo tozali na 4e generation ya suka, c'est-à-dire ezali synthèse ya ba generation nyonso oyo eleka 1e, 2e, 3e, 4e oyo mususu ezali te. Donc, il y a sommation, il y a intelligence, nyonso mokili tozai na makambo to koloba na bino na télévision boye, na internet, ezala jamais na mokili. Makambo tozai komona boye, nzambe na bato na eba ko discuter, ezala ka jamais, ezali ko salema na tango oyo. Donc, opportunité tozali na yango, to comprendre wapi epai tozali ko kende. Et tozali ko kende te ke ba memi biso boye, ne kola ba kangi biso na basinga non bozali komona exactement pa etwa tozali ko kete to ye banan nzambe azali bolingo, c'est la première chose. Bolingo wana ezali na kati ya moi le soleil, bolingo ezali na bandunda tokoliaka, bolingo ezali na mai eza kotyola,
bolingo ezali na ba étoile oyo biloko nyonso wana etambolaka na rythme ya bolingo nzambe aye mpoya kotea biso bolingo na dernière génération oyo soki to raté génération oyo génération mususu ezali te donc yango wana toza koloba toza kobenga bino bandeko bandeko totala likambo ya nzambe toyeba nzambe alobaki nini mutu oyo tobengi Jacob asimbaka nzambe na lokolo babundi ti na 4 du matin nzambe alobi yo tikangai bitumbe sili oganye ye alobi na epambola ngai avai okende atiki ye apamboli ye alobi bo generation oyo bana na yo bakoyaba eza na bible ya boko otanga ngo na kopesa bino baversete boluka pe parce que en cherchant nde bu wana ekoyela biso toluka alors donc awa toza na nzambe toza kodiskute na ye nzambe aza kati na biso biso tozali wana mpasi dios tozali komona rien ne se passe au congo ou dans le monde ke papa simon kimbango alobaki te tozali na 4e génération ya suka en tout cas 5 minutes nekoki papa robert 5 minutes nekoki nayebi ke bakambo za mwa mingi me pesa mwa remerciement na bakombo ya bato kuna oko pesa soki nani bambote oyo oko pesa bato merci mingi na pesi bato nyonso bandimi ya tata simon kimbango na bao bazali koya na bao babota minanu te oyo eza barchive toza kotika na pesi bino mbote soki makumi ezali bokomela papa jomak tokozwa yango tokopesa biyano oyo biso tokokoka parce que tolobi te ke toza na place ya nzambe te mes chefs spirituels église kimbangisi aza kaka moko ye wana aza na nkamba me bamosusu bazali bajoin papa jangenda na conclusion na ye alobi papa kisolokele azali simon kimbango papa jalungana azali papa simon kimbango papa jangenda kuntima azali simon kimbango esikoyo Ok, na kanisi batinyo so balandi papa Robert et puis na kanisi ma mikolo mususu soki temps ezali papa Robert abanda kopesa biso nazomwa na sima kuna tableau papa Robert aza pe professeur ya mandombe donc kaka awa nazomwa ekozana facilité okopesa bato cour ya mandombe awa non exactement papa tokopesa cour ya mandombe en ligne awa directement na opesa bino mwa lisolo ya histoire papa diangenda ma confier wa beladio ngai robert mukolo to bandi na wa beladio alobe na ngai wa beladio yeyo il est mort malheureusement mon ami mais heureusement aussi le roi est mort vive le roi biso yeyo na yekola ki mandombe na journée moko papa diangenda mtu alaksenga wa beladio donc encadrement to sala kitina moyo mwa lelo il faut to yekola parce que nzambe aye akosala na biso alliance asika il faut écriture ya sika mais soko telemi soko te soki neti oza wana neti ozo koma na tableau kuna wa normalement mais si wewe uluka nde mwa ba to lukolo micro pena lavalier micro oyo olati oce nini nango na luketu comme ça soki ozoloba son ezoyokana et puis oza na mwa nini ya kopointe okomi opointe oexplike ndenge kaka eza na nsima wana otelemi pembeni nango parce que eloko ezala important eza son vraiment les accents ce que tu l'axes na tableau ou goya awa ou partager ou sali ndengo salaki kalamingi tele pour la mission na biso awa ndengo présenter malheureusement ba très bazomona susté wana en tout cas bolimbis OK na kasi ko suisse awa na ba oyo nyoso to ko remercier ba kunja suisse na kati ya suisse wana ba mama Pierrette Lusala na kati ya suisse so wana na suisse ezana ba kunja nango lokwa ba mama Pierrette wana ba papa Nunes Gracia na kata Suisse ba mama Liliane Gracia na kata Suisse oyo ke baza na bambo na bango baza bien bango basala kasiko musala pe ya Simon Kimbango soko komi na Suisse ozoluka en tout cas fo mona batwana e na kata ba Angleterre kuna toza na ba mama Rosette donc ba oyo pena ke asplika makambo bien toza na John Alsa le révérend pasteur John Alsa toza na mama B meiwaise bakalate bokomona ba makambo awa azosala ye oyo kaka azali designer ye azokosala mpena mosala mwa kitoko oyo baoyo bayebi kalate ya kolanse basite na makambo ebele na kati ya belgique wana bapapa pedrito bazali bapapa kojak bazali bapapa jean ose na kati ya suisse azokota azoya kala mingi te jean papa mayingi na kati ya france aza na kin sikoyo bambote ya tro na mwasi na ye mama balbine mama eli makudi
Eh? Mama, mami, mami onzo, mami le fankenda, na katia France wana, wana benaza ba petite sœur propre. Ok? Donc, on a rané si, to suki si awa, bino kuna, boko, toko stoppe direct na bino, bo landa biso souhaite to stoppe, alors, to tiga na papa Robert pour 5 minutes.